Salut Sandra, yo fais à TikTok, vous avez une chaîne sur YouTube. Na biso kabwe ulanda anga pe na compte na ebi do émission Sandra fait à TikTok na osalela o omoni oeza la sexy, ok? Ozwi lien na yo soki lien soki nini otindelinga notification ke sirendo na kota nazosala émission naza en plein live na koti na émission na yo émission ozoloba makambo oyo babengaka yango makambo ya mbeto ya kosibana naloba nkombo ndenge ezali mpe ozosala kosibana oyo ya haut niveau émission ezoleka na TikTok nga na koti lokola bato nyonso bato baosenga bademande bakota baintervenir bagarso mo mibale bakoti nakosi yo otuni bagarso na mibale po basibana bakanaka bilenge wapi ava bakoma to ba nazolongo bango na français te to ba po ba donc bayoka bilenge ya kosibana parti nini oyo bango basepelaka nango wana yo ndozotuna bango na émission no ngai navandi naza kaka kokomante na ngai calmement papa wana komoni ezalaki soki junior alobi ke non Sandra toboyi te eza émission ya TikTok mais olekisi question na yo kosibana otuni change ta question loba ta question mosusu oyo olingi kaka toloba point na biso oyo toyokela bilenge biso mibali eza difficile question na okorépondre te wana junior nda bando oluba ezali nka siredo na te ngai nazali na bacommentaire omona nga ndeni ngai nasengaki yo demande na video te Sandra yo fi ya TikTok bino bafi ya TikTok bobandaka te na kosabola bino omona oyo bobonga nde naza sire na kosa ta misu na nga bokomprendre na bwakami maquillage oyo babenga yango maquillage soki lakisa bon sire dola oyo eza ni coiffure po eza caméra bakisa coiffure ya teinture omwa teinture omwa keko mutu edoka.com o Sirène la dona mutu edoka.com kana vandi na nga na bacommentaire na nga bien sika to yapusa moko epo ezwa pe soki eza mwa mpasi kamera ezozwa mwa te nga na vandi na nga na bacommentaire bien nazokokipe yo te nazolanda na ngai émission na ngai papa na junior alobi ke non Sandra toboyi te eza émission kopose bapapa makambo ya kosiba nga nde nayaki na émission wana oyaki okoti na Facebook na nga omoni nga ndenge nazokosala émission na ngai ya makambo ya kosibana na bapapa ndenge nazokotuna bango ka baquestion osepeli nango ozwi concept na nga okamati yo mpo oke na TikTok osali okomi kotuna bapapa la même chose onga na bando bana Facebook nakipaki yo te nalobaki te keza concept na nga ya Facebook non na TikTok navandi na nga calme bandeko nga nasalaka na nga baémission na nga ya cuisine nde mobongo na nga sirene ndo nakipaka te mais ntango depuis nazongeli TikTok na nga une semaine seulement yo Sandra oyoki motema pasi ke obi sirene ndo azomimona amimona aza vanta ayetie na TikTok so naza vanta na njemi te mais yo émission na nga kosiba na nga nde nasala na bapapa na Facebook nazokopose bakapa makambo ya kosiba na libolo likate mataki direct ngaka na bapapa émission na basi bakota te bafinga nga bayinanga na Facebook basi balinganga te babi naza kindumba sali te nga basi naza kindumba sali te eske nga nabengaka bino boyebi kosibana te mibali na bino bozoyeba kosibana te nga nazozwa bapapa eza classe nazokoencadre bapapa nga nalakisa bango ndenge basibanaka kitoko yo Sandra oyi kokota na Facebook na nga oyibi émission na nga oyibi concept oke nango na TikTok natiki yo nalobi te Sandra na revesaki yo te mais omoni eloko akoyiba esimba tozoyeba kopose bapapa baquestion te okende nango likolo makasi nga question na oto na papa oyo soki mpona asibana abimisa makiji ne aobimisa ngo ndenge nini mpo nini ekosepesa il faut oyeba ndenge akotunela
na critique yo place wana na lobi yo pe na commentaire gentillesse nyonso na lobi Sandra batunaka bapapa bongo te lembisa il faut okende na bapapa bongo nalakisi yo ndenge okoki okende na bapapa na saleli yo kodi na ndenge mikolo na komeli yo na commentaire ke mpo nga nayebi ndenge nga soki mibali ya Facebook to bakotaka nazalaka mwasi nga moko mibali ya Facebook bakota 5000 personnes na live mikolo kuna osala so live te na pemi na bamalilo nga na émission na nga na YouTube na Facebook to nasala 5000 hommes en face nga moko mwasi mpo émission na nga tolobaka baza 5000 plus fille moko ezalaka yo okota na ndenge akijiba mpo oyoka makambo nyonso oyiboki esala na TikTok no ezanga bateme nga so nazosala émission na nga ya kosibana nazolakisa bapapa mpona ezalaka classe ya kosibana ndeni bapapa bakokenda kosibana libolo bakotisa boye likata ezongi boye makambo nyonso nalakisaka calme mpe na sagesse omoni yo oza sexy te talanga nde naza balèvre boye pulpeuse aboye nazolakisa bapapa ntango libolo ntango okoti na kati ya monoko boye tala monoko nde eza vraiment franchement yo oyebi koloba te natieli photo na nga lelo mpona ocomprendre ke yo Sandra okokomela nga ta na mosapi te ta suki na nga oyo ezala suki na nga mikolo bolanda te nga style na nga naza nakolisa suki ku d'abord te ta suki na nga ezala na kati ya momoni oyo eza kovo nazwi na tie teinture kovo omoni oyo eza mpenza kovo batia yango nde teinture bocompre oyo eza kovo nazwi na bambi yango teinture omoni maquillage oyo tande na bwakami barouge ya boye talanga nde na lati argent na matoyi na leki siko na se fo bomona nde na bwakami bebe bamini jipoke na oleka na nzela mobali ifoka atala ifoka atala mpo nazali na kati ya séduction makasi séduction eza sirendo na egale na séduction likolo balobi séduction bamoni sirendo bamoni sirendo bamoni séduction mpo nga namoni na réseaux sociaux eza kosakala problème bozokopa te problème eza nini bato ya mokili baza ya merci te bato ya mokili oza ya merci te zaya tokata non fo kata mpo bandela lisusu zaya tostope na oyo bato ya mokili baza na merci te yo Sandra yo fi ya TikTok nalobi nano chaîne na o te nakopoata yo yebinga seka ndona te na monoko nakoloba nakomba chaîne oza mpe na lidoso otyanga te otyanga na molangi ya waye okoka te ola dona la sirène na sa mai ok naye kolakisa bafoto omoi bafoto oyo na tie mpo osala na nga te omoni miso na nga ndenge ezali nga ntango nazosala live na Facebook na nga 5000 papa ta miso nde naofungolela bango boye nafungola yango po liboso bapapa ntango nazo koexplike bango ndenge ya kosibana ndenge ya kosala makambo bien yo okamati otuni bapapa na TikTok na yo ke oyo bapapa bayebisa o ndenge nini point na bango oyo epesaka bango posa ya kosibana bastilisa mbangu eske batunaka bongo nga nazwi na komeli na commentaire nalobi ke otuni bapapa mabe oza trop direct kende nano tuna bapapa ntango libolo bamoni nde bakoki osala libolo nini to bazo kotala na miso na bango libolo en face yo mpe YouTube kokatela nga video na nga te nazo koexplike makambo nini Sandra alobaki kuna na TikTok nga naza awa nasalaka émission eza classe académie ya kosibana na Facebook naza kolakisa bapapa kosibana kitoko eza mabe te eza bie mpo na libala na bango eza bie mpo na bacopinage na bango yo papa ntango balobi libolo boye oloko nini okokama yo nano mona libolo te yo Sandra na chaîne ya TikTok epola kotindela ngai so banotification te bozoba ok parce que okota olanda nga okota na YouTube na nga okota na Facebook na nga oza ba Instagram na nga pe okota nga ntango nasala live na Instagram na nga eske nabengako eske ntango nasala live na YouTube na nga nabengako nasala live na Facebook nabengako yo moko ndo oratisaka nzoka nde balive na nga te mpo ya koyeba nga baide osala nde osali concept mobimba na nini na TikTok bato baomona danser baoyeba teke concept ane eza nga sirendona oyebike na orevision na TikTok bato ya TikTok bafi ya TikTok baomona danser osali concept obingaka bapapa otunaka bango c'est mon tour ndenge nini nzoka yibi yango mpa na nga sirendona Sandra oyebike nga nde naza boyeko
na ye TikTok sika na osala to bafi ya TikTok bayebanga kitoko parce que nazala aja wana me nazalaka susu te bane déjà eleki obiki nga nasala aja live na TikTok n'est-ce pas na plus de 1000 abonnés ok donc nafi ya TikTok akala ya tongo nazalaka des fois baabsente nazongi ocomprend Sandra tika concept na ngai makambo akosiba na kotuna baquestion o mibali bayokaka ndenge nini ntango libolo ntango mwasi ntango libolo mwasi ntango libolo ezalaki nga eza yo te ozwi mpe concept ya moninga na koti na live na lobeli na commentaire na malembe nyonso na kimotema gentil omoi ndenge orépondre ke non nga sira ndo nayebi nini mpona esopo te na miso bapapa batuni yo sira ndo nango nani bacommentaire eza bandeko na kosa capture d'écran na ekolakisa bino nga nakomi bapapa boye nga nalobi bapapa na commentaire mpo nga asala na te mpo boye na video na ye te na ye na bacommentaire nalobi bapapa soko explike bino bien te ngai nde mokonzi nango ya makambo ya libolo likata eza ye nga nakomi bapapa sa matire nakomi bapapa nalobi nga nde libolo nga nde nazosala émission papa babi ah bon sire ndo na yo kasi donc yo oza sikoyo ya bien lekai nga bi oui toswani na commentaire soki tokosolaka so te wana etalinga kutu te tikanga nalakisa bapapa kasi nga napesi bapapa Facebook na nga kaka wana mpo nga asala na te nayebi bapapa mpo bomonaki nga sira ndo na nga nde naleki ye na makambo ya kosibana libolo likata eza monde na nga ye aye koyiba bozwa Facebook na nga nakomi Facebook na nga na TikTok papa na bino osabone ti nakosa te bato ya youtube bo basira do azoinvente bateme ni esimba te bato batala te oh mais video mpe eleka na TikTok ti nga naza na Instagram makambo ya libolo likata boye nde nasala te mais TikTok eza ouvert à tout le monde mpona ko libolo ekendaki makambo na bétise loba ndenge olingi mais sanda na boyi te TikTok ifo loba ndenge olingi mais eza concept na nga yoki nto bakeli ngana ke koyiba baabone mpona nayebisa bapapa na révision na sopio na sopio makasi mpo tuko yo oyebi koexplike libolo likata pa bapapa te tika balobi pesa César oyo eza ya César pesa sira ndona teme na ye oyo ya libolo likata eza yanga sira ndona eza ya yo Sandra te so oza na TikTok bayebi yo me vandani bafi ya TikTok baoyeba ankala mingi te nazala daya wana na otutula nde balive na TikTok yo kanti songa na tie micro caméra na bandi santa bo makasi na TikTok omoni nga nde nasa depuis TikTok na kozonga internet somonga nasa balive te tampeci nga asala yasu balive omoni YouTube d'abord yekuti nasa na tie déjà libanda ye eza su bakambo ya live te YouTube akomaka première oyo eza yango video ndeti naza boye naosala na makambo mosusu depuis na bando travaille na ndako na 6 na bino azwa mwa break naza récréation na bi caméra 3000 € nasombaki yaka filmele nga tobwaka nano kuna na YouTube eza le première mais live nga moko na vanja en face mikolo ekomi TikTok na Instagram na Facebook na ozwa YouTube na site Instagram ou bien na TikTok na publia na Facebook nga moko en présence sika ndo na plastique te sika ndo na muntu mais YouTube déjà na pesa bato ya YouTube réseaux sociaux ya YouTube ezalaki na vandi na sali live ekoki bato ya YouTube bamona nga so face te na komika première bao baza bato na tie video balase bao première mais bato ya TikTok nde bakozwa chance bato ya TikTok boza ya kosepela bapapa ya TikTok sire ndo na sur TikTok masula kosiba na bapapa bosepeli basanda na baosalisa bino bajeti nga mosila ndo na ye na koexplike papa likata eza bo libolo bafinaka mabele surtout kojota mabele te loko ozolia manga nga na koya na explike bino ntango wana nga mo nalati sexy soutien bapapa bozala kosepela mpo soutien nga moko ntango mabele mikolo nazala basoutien mo ya mikie basoutien eza mpo na TikTok lekode eza bapapa TikTok bafi ya TikTok nasi nalobi ko ata bofingi nga ekochange nga mpo deya na ye boyeba teke motu ya elibino na TikTok likata na libolo ekendaki emataki ya original nde yanga ya live oyokaka ya bio eyeli bino na TikTok na bandi te na oloba deja bamama TikTok bapapa ko bafinga nga te bango nde baza kosheri nga
Eh, Sirène dans la biso, le goût de ça. Pourtant, on a expliqué que Katana Liboulou, on a expliqué pour que Bino Boye biti. TikTok, bo poussa na lobby. Oh, Sirène dans la première. Na masola li Katana Liboulou. Ngaye on est na TikTok. Na obanda. Yo mama Sandra, oh Sandra. Na chaîne no na TikTok na saleli po kota live nanga. OK? Na saleli ke émission ça qui joue na obe poser ma papa ba question te. Libolo likato so tatoni. Oye bate o ke na mono des ordres donc oye ba no po yebi pété. Nga na bi ya naturel. Nga libolo likate za bio. Ba toi TikTok. Ba fille à TikTok. Les tantis de TikTok, les chéris de TikTok. Na ye. Ozomona ke Sirène dona. Live bozwanga live ambio live. Na nina ningisa siko TikTok. Hi, le goût de ça. YouTube esimbite. YouTube nga nazomona elo na kosa na YouTube nga naza muta likata libolo fona tatula. Na santa buda na YouTube na kangaki. Muto liboso première na trophée. Ba YouTube ba njiminga. Bon njiminga boyelinge bele na ba commentaire. Boyelinga na ba inbox bo komi. Bobi Sirène dona. Si te plaît to bonde li zongela santa buna yo. Zongela biso pondongo zoko te alikata libolo zo sepisa donc kitoko nga ba katanga ba vidéo na YouTube soki na bando te ba alikata libolo tisiko na YouTube mais so much na YouTube na ninde ba bonite de ba osopelanga mais ozomona ke YouTube na ngezo simba te parce que be mission na sala ana ndeti ba o eza be mission oyo mondi na osala na plaisir pour alikata libolo za akati. Bémission na sala na YouTube ana eza bémission mokaka na olia na oni eza monji na ngate na tika ki po YouTube azoko kate azokata nga ba vidéo donc bato YouTube franchement bozi chance na ngate donc na komikaka moto ya live boye ya première na zoko kende siko na TikTok ba mama TikTok oyo kuna bino na monaka kuna mafingi ezali kitama tame o Sirène dona ye première numéro 1 ya likatana libolo kenda kezonga kezanga donc bo poussana ba papa boza ya kosepela la sexy aye sur YouTube na longwe na komi sur TikTok soutien ba papa na sina somba ki ba soutien mikie ozomona ke mabeli nangeza ya koya te eza ya kotelema mabeli nangi kotelema ovanda kitoko na soutien na bambuma mabeli oh bo sepela ti émission sans tabou balobi ke émission oyo ezokokota siko na TikTok ezali yo Sandra déjà nazo lukwa na sina lobeli oyo moto liboso na sabuli yo na bamama TikTok bomona na bino mpasi te mpo ngani na ye na nga na ye na kipe bino te bosala bémission ya noso bosala bamission ya bozoloba ya balikata libolo ndeti nani camarade na bino Sandra ye kotreshenga nga mo mokolo nango sikoyo mokonzi nango ya likata libolo na ye na TikTok boyebake boza ya kosepela bapapa omoni bino bamama TikTok deya na olobela bino nayeli nanga bino te nayeli nanga bino te nga nayeli nde bapapa okompre nga nasala na réseaux sociaux nga nasalela mpona basi te nasalela nde mibali parce que basoutien déjà na sombi ya mike na olata bilamba te déjà nazosala na information na olata bilamba te mabele kaka na bombi na soutien mikie alors bofinga te esangelo mote po likolo nango yo mtu ofinga ozosokolanga ofio ekosa kindumba na TikTok bo video eza ya yo kamera eza ya yo soki ekosa kindumba yo po kosa te sala to njemochi soki mutu alati soutien te asali kindumba mais eza réseaux sociaux nakolata nde nalingi TikTok to abilata no soutien etali motu te encore TikTok a félicité biso da basoutien akumisi biso ya TikTok tolata mama bafi ya TikTok bolata basoutien bokosa Sirène ndo wana eza monji na ngai avi nanga mpo YouTube nayaki ezalaki nga relax mpo nayebi ya YouTube makambo ya soutien elekaka te mais sikoyo na TikTok mama naolata soutien bapapa séduction bokosa soutien na sombi déjà ya mike donc omake mabele ko oyeba te koye eza na soutien tolingi koya tolingi bima
omwa ki mabele eza neti libanda ndeti na kati bapapa sikoyo ntango na kobanda oteya na lobika libolo likata na olakisa bino ndenge basiba na bapapa kozala kosepela makasi youtube tika video nango nalobi po makambo yango nde yango nango kokosala na youtube te mpona ata mwa video ya moke ku d'abord video eza yango mpe ya yo te eza yango mpe ya bato ya tiktok bato ya tiktok boyebaka deja bozala informe ke sirene ndo na ye bapapa baotalaka na tiktok na bandi mpo monake biloko ya nzoto live nyonso na tiktok sirene ndo nango nani mpo nde bazomonanga bacommentaire akosibana na otya na live bapapa baosentir yango ti papi mwasi azosimba biso boyeka na bacommentaire apamba nga biwi bapapa sikoyo nazoprépare moral na ngai bato ya tiktok ola sexy sur tiktok botunaki te bosala baémission kosiba nezongaki nga mo mokonzi nango alikata libolo tala bato lokwa bacentre baoyo oyibanga ta concept nakipe bon te nakipe te boyibala bino original eza nga moko na plastique te na moto nazokoma siko live nafungoli kamera na nga na tiktok bato instagram wana tokomaka année prochaine mpo nga na kokosala live place nyonso te na bandano na tiktok nano anoyo oyo tozokota donc 2022 ezanga sirene ndo na sur tiktok mais sirene ndo na tiktok no eza nde tiktok ndenge eza kosiba libolo likatekenda naosepela nao makasi puto na ovandaka bapapa nde baobengana papa position place ozala muna moto aovandela na position soki papa avandi na kiti so pa alali na mbetwe donc azoyoka ngo ya bien Sandra aokoleka te ola sexy sirane oyokanga te Facebook nango oya kojembelaka te n'est-ce pas otya ngai ese ngai na kipako yo nde kutu osalaki otindelaka banotification mpo oyoka nde nazoba ebongo Instagram nanga oyaka omona mpe na otya nanga te parce que nasala na su na Instagram te depuis quelques années déjà nazongeli mais nazongela bien mpe année okuna 2023 fo eza tika do yayoza makambo ya eboye 2022 tokota bapapa na pousse bien bomoni moso bota misu na nga bien bapapa bomoni misu ya sirene na baloka ya sirene bomoni nga misu nde eza bota monoko na nde nati bomoni zolo foto eza na oseka ndeti na orive ndeti na orive te kindoki ya kosibala nango siko enga nzambe mwa mama oyo mama ya biso akoyeba te mwana na bota aza kakoma nde motaboye mama kokamwa te aux réseaux sociaux nga na kanga réseaux sociaux mobimba numéro 1 ya makambo ya kosiba libolo likata nga ata na baréseaux sociaux nyonso oyo akomona kie bato ya tiktok bino bato tembeleka bino bomoni bemission to bando betana na bino na ndo ya bainvité makasi nga likambo osi balibolo boyambanga kitoko na bemission tosa na bemission na relaxa bino ke kote ya boa bana donc c'est de la ngana moni trophée réseaux sociaux et pianga ya toro et que pianga pour nga il faut expliquer ba papa bien libolo ndenge fonctionnera kitoko pour nga nazo sa na bino ba mama te na mona za mutali bolo na expliquer sur batali bolo ndeni na kende na bato ba makambo likata pour nga expliquer bon ndenge libolo fonctionne kitoko moi pour de ma note oyo ni na ko ça va c'est tete ba ba libolo na réseaux sociaux mona bonté na ça note bien avant ba papa professeur académie aussi bana nazo fungola mona TikTok. OK? Donc je pense que le message n'a yo kanye na le baisuni affaire à suivre de la part de qui? Sirene Dona la sexy. Bato mokili baza na merci te. Yo Sandra yo fia TikTok na lobina no chaîne na ote na kopoata yo ebinga Sirene Dona te na monoko na koloba na komba chaîne oza pe na lidoso ochanga te ochanga na mulanga wae okokate o la dona la Sirene sa mai. OK ne ko lakso ba photo no o ba photo ona che po o sara na ngate omoni misu na ndenge ezali
ngata nazosala live na Facebook na nga 5000 papa ta miso nde naofungolela bango boye nafungola yango boye liboso bapapa ntango nazo koexplike bango ndenge ya kosiba ndenge ya kosala makambo bien yo okamati otuni bapapa na TikTok na yo ke oyo bapapa bayebisa o ndenge nini point na bango oyo epesaka bango posa ya kosiba na bastilisa mbangu. Eske batunaka bongo nga nazwi na komeli na commentaire nalobi ke otuni bapapa mabe oza trop direct kende nano tuna bapapa ntango libolo bamoni nde bakoki osala na libolo nini ntango bazo kotala na miso na bango libolo en face yo mpe YouTube kokatelanga video na nga te nazo koexplike makambo nini Sandra alobaki kuna na TikTok. Nga naza awa nasalaka émission eza classe académie ya kosibana na Facebook naza kolakisa bapapa kosibana kitoko eza mabe te eza bien mpo na libala na bango eza bien mpo bacopinage na bango. Yo papa ntango balobi libolo boye oloko nini okokama yo nano mona libolo te yo Sandra na chaîne ya TikTok epola kotindela ngai so banotification te bozoba ok parce que okota olanda nga okota na YouTube nanga okota na Facebook nanga oza ba Instagram nanga pe okota ngata na sala live na Instagram nanga eske na bengako eske to na sala live na YouTube nanga na bengako na sala live na Facebook na bengako yo moko ndo lakis o ratisaka nzoka nde ba live nanga te poya koyiba nga ba idée osala nde osali concept mobimba na nini na TikTok bato baomono danser baoyeba teke concept ane eza nga sirendona oyebike na revision na TikTok bato ya TikTok bafia TikTok baomono danser osali concept obingaka bapapa otunaka bango c'est mon tour ndenge nini nzoka yibi yango mpa na nga sirendona Sandra oyebike nga nde naza boyeko na ye TikTok sika na osala tu bafia TikTok bayebanga kitoko parce que nazala aja wana me nazalaka susu te bane déjà leki obiki nga nasala aja live na TikTok n'est-ce pas na plus de 1000 abonnés ok donc na fi ya TikTok akala ya tongo nazaka des fois baabsente nazongi on comprend. Sandra tika concept na ngai makambo kosiba na kotuna ba question o mibali bayokaka ndenge nini tango libolo tango mwasi tango libolo mwasi tango libolo eza kinga eza yo te ozwi mpe concept ya moninga na koti na live na lobeli na commentaire na malembe nyonso na kimotema gentil omoni ndenge orépondre nga ke non nga sira ndo na nayebi nini mpona esopo te na miso bapapa batuni yo sira ndo nango nani bacommentaire eza bandeko na kosa capture d'écran na ye kolakisa bino nga nakomeli bapapa boye nga nalobi bapapa na commentaire pour nga ça na te pour boy na vidéo na yete na ye na ba commentaire na bi papa soko expliquer bino bien te ngai nde mukonji na ngo ya makambo libolo likateza enga na komé ba papa sa mentir na komé ba papa na bi ngande libolo ngande na za sa émission papa ba bi ah bon sirendo na yo kasi donc yo za sko ya bien les kai nga bi oui tout soini na commentaire soki tokosola so te wani etalinga kutu te chika nga nalakisa bapapa kasi nga napesi bapapa Facebook na nga kaka wana mpo nga asala na te na bapapa mpo bomonaki nga sirado na nga nde naleki ye na makambo ya kosibana libolo likata eza monde na nga ye aye koyiba bozwa Facebook na nga nakomi Facebook na nga na TikTok papa na bino osabone ti nakosa te bato ya YouTube po basira do azo invente bateme ni simba te bato batala te oh mais vidéo pe eleka na TikTok nga naza na Instagram makambo libolo likata bondi na sala te mais TikTok eza ouvert à tout le monde mpona ko libolo ekendaki makambo na bêtise loba ndenge olingi mais Sandra na boyi te TikTok il faut loba ndenge olingi mais eza concept nanga yo kento bakelo ngana ke koyiba ba abonné mpona na ifse ba papa na révision na sopio na sopio makasi po to yo yebi ko expliquer libolo likata pa ba papa te tika balobi pesa César o eza ya César pesa sirendo na thème na ye o ya libolo likata eza ya nga sirendo na eza ya yo Sandra te so uza na TikTok ba yebi o me fanda no ba fia TikTok ba yeba nkala mingi te na salade ya wana na otutula nde ba live na TikTok yo kanti songa na tie micro caméra na bandi santa bo makasi na TikTok omoni nani na sa depuis TikTok na kozum internet so na sa ba live te tampage
nga sala suba live omoni o YouTube d'abord yekuti na sina tia déjà libanda yeza suba kambo live te YouTube akomaka première o eza nango vidéo ndeti na sabu na osala na makambo mosusu depuis na bando travail na ndako na 6 na bina zwa mwa break naza récréation na bi a caméra 3000 eko na sombaki yaka filmer nga to boaka non kuna na YouTube eza le première mais live nga moko na vanja en face mikolo ekomi TikTok na Instagram na Facebook na YouTube na site Instagram ou bien na TikTok na bien na Facebook nga moko en présence sirendo na plastique te sirendo na mutu mais YouTube déjà na pesa bato YouTube ena réseaux sociaux à YouTube ezaki ena na vandi la sali ena live ekoki bato YouTube ba mona so face na comme ka première ba baza bato na tie vidéo balancer ba première mais bato TikTok nde ba kozwa chance bato TikTok boza ko sepela ba papa ya TikTok sirendo na sur TikTok masula ko siba na ba papa bo sepeli basana ba osesa bino ba jeje ngamo sirendo na ko expliquer papa likateza bo libolo ba fina kama belle surtout ko jota mabele te ko zolia manga ngana ko na expliquer bino tango wana ngamo na lati sexy soutien ba papa bo za ko sepela pour soutien ngamo ko tango mabele nikolo na za ba soutien mo ya miki ba soutien ni ça pour na TikTok les côtés ça ba papa fait TikTok ba fi à TikTok na sina lobiko ata bu finginga e ko changer pour na ye boye ba teke muduni ya libino na TikTok likatana libolo ekendaki mataki ya original nde yanga ya live oyo kake ya bio eyeli bino na TikTok na bandi te na oloba déjà ba mama TikTok ba papa ko ba finga ngati ba onde baza ko sharinga c'est rien de la biso le goût de ça pourtant on a expliqué katana libolo na chama na mnakote na expliqué parce que bino boyebiti TikTok bo poussa na lobby o sirendo na première na masola likata libolo ngai yo na TikTok na obanda yo mama Sandra Sandra na chaîne no na TikTok na salelo pokota live nanga ok na salelo ke émission ça qui joue na obe poser ba papa ba question te libolo likato so tatoni oyeba te oke na mono des ordres donc oyeba no po yebi pété nga na bi ya naturel nga libolo likateza bio bato à TikTok ba fille à TikTok les tantis de TikTok les chéris de TikTok na ye ozomona ke sirendona live bozwanga live ambio live na nina ningisa siko TikTok les goûts de ça YouTube esimbite YouTube nga nazomona elo na kosa na YouTube nga nazamuta likata libolo fona tatula na santa buda na YouTube na kangaki muto liboso première na trophée ba YouTube ba njiminga bo njiminga bo yelinge bele na ba commentaire bo yelinga na ba inbox bo komi bo bi sirendona s'il te plaît to bonde di zongela santa buna yo zongela biso pondongo zoko te alikata libolo zo sepisa donc kitoko nga ba katanga ba vidéo na YouTube soki na bando te ba alikata libolo tisiko na YouTube mais so much na YouTube na nde ba bonité de ba osopelanga mais ozomona ke YouTube na ngezo simba te parce que be mission na sala na ndeti ba o eza be mission oyo mondi na osala na plaisir pour za likata libolo za akati be mission na sala na YouTube na eza be mission mokaka na olia na oni eza mondi na ngate na tikaki po YouTube azoko kate azokata nga ba vidéo donc ba ta YouTube franchement vous chance na ngate donc na komi kaka ya live boye ya première nazoko kende sikoyo na TikTok ba mama TikTok oyo kuna bino namonaka kuna mafinga ezali kitama ta mais sirendo na ye première numéro 1 ya likatana libolo ekendaki ezongaki ezanga donc bopusana bapapa boza ya kosepela la sexy aye sur YouTube na longwe na komi sur TikTok soutien papa na si na sombaki ba soutien mikie ozomona ke mabele nange eza ya koya te eza ya kotelema mabele nange kotelema ovanda kitoko na soutien na bambuma mabele bon c'est pratique. Salut Sandra yo fi ya TikTok oza pe na chaîne YouTube
na biso kabo olanda nga pe na compte na yebi do émission Sandra fait à TikTok na osalela o omoni oeza la sexy, ok? Ozwi lien na yo soki lien soki nini otindelinga notification ke sirendo na kota nazosala émission naza en plein live nakoti na émission na yo émission ozoloba makambo oyo babengaka yango makambo ya mbetu ya kosibana naloba nkombo ndenge ezali mpe ozosala kosibana oyo ya haut niveau émission ezoleka na TikTok nga nakoti lokwa bato nyonso bato baosenga bademanje bakota baintervenir bagarso mo mibale bakoti nakosi yo otuni bagarso na mibale po basibana bakanaka bilenge wapi ava bakoma to ba nazolongoloba na français te to po donc bayoka bilenge ya kosibana parti nini oyo bango basepelaka nango wana yo nde ozotuna baona émission no ngai na vanji naza kaka kokomante na ngai calmement papa wana komoni ezalaki soki junior alobi keno Sandra toboyi te eza émission ya TikTok mais olekisi question na yo kosibana otuni change ta question loba ta question mosusu oyo olingi kata oloba point na biso oyo toyokela bilenge biso mibali eza difficile question na okorépondre te wana junior nda bando oluba ezali nka siredo na te ngai nazali na bacommentaire omona nga ndeni ngai nasengaki yo demande na video te Sandra yo fi ya TikTok bino bafi ya TikTok bobandaka te na kosabola bino omona oyo bobenga nde naza sire na kosa ta misu na nga bokomprendre na bwakami maquillage oyo babenga yango maquillage soki lakisa po sire dola oyo eza ni coiffure po eza caméra bakisa coiffure ya teinture omwa teinture omwa keko moto edoka.com o sirendona sirela dona moto edoka.com kana nafandi na ngai na bacommentaire na ngai bien siredo ya pusa moko epo ezwa pe soki eza mwa mpasi kamera ezozwa mwa te ngai navandi na ngai na bacommentaire bien nazokokipe yo te nazolanda na ngai émission na ngai papa na junior alobi ke non Sandra toboyi te eza émission kopose bapapa makambo ya kosiba ngai nde nayaki na émission wana oyaki okoti na Facebook na ngai omoni nga ndenge nazokosala émission na ngai ya makambo ya kosibana na bapapa ndenge nazokotuna bango ka baquestion osepeli nango ozwi concept na nga okamati yo mpo oke na TikTok osali okomi kotuna bapapa la même chose onga na bando ba na Facebook nakipaki yo te nalobaki te eza concept na ngai ya Facebook non natiki yo navandi na nga calme bandeko nga nasalaka na nga baémission na nga ya cuisine mo bomoi na nga sirendo na nakipaka te mais ntango depuis nazongeli TikTok na nga une semaine seulement yo Sandra oyoki motema pasi ke obi sirendo no azomimona amimona aza vanta ayetie na TikTok so naza vanta na njemi te mais yo émission na nga kosiba na ngandi nasala na bapapa na Facebook nazokopose bakapa makambo ya kosiba na libolo likate mataki direct ngaka na bapapa émission na nga basi bakota te bafinga nga bayinanga na Facebook basi balinganga te babi naza kindumba sali te nga basi naza kindumba sali te eske nga nabengaka bino boyebi kosibana te mibali na bino bozoyeba kosibana te nga nazozwa bapapa eza classe nazokoencadre bapapa nga nalakisa bango ndenge basibanaka kitoko yo Sandra oyi kokota na Facebook na nga oyibi émission na nga oyibi concept oke nango na TikTok natiki yo nalobi te kesanda na revesaki yo te mais omoni eloko ya koyiba esimba tozoyeba kopose bapapa baquestion te oke nango likolo makasi nga question na oto na papa osoki mpona asibana abimisa makiji ne aobimisa ngo ndenge nini mpo nini ekosepesa ifo oyeba ndenge akotunela na kritike yo place wana nalobi mpe na commentaire gentillesse nyonso nalobi Sandra batunaka bapapa bongo te lembisa il faut okende na bapapa bona lakisi yo ndenge okoki okende na bapapa na saleli yo kodi na ndenge mikolo
na komelo na commentaire ke pour nga na yebi ndenge ko nga soki mibala Facebook to bakota na zanga mwasi nga moko mibala ko Facebook bakota 5000 personnes en live mikolo kuna osa sur live te na pemi na ba malilo nga ni émission nga na YouTube na Facebook to na ça 5000 hommes en face nga moko mwasi pour mi émission nga tout le baka basa 5000 plus filles moko za yo okota na ndenga kijiba po yo kama kamyo so ibo ke sala na TikTok ne zanga ba thème nga so nazo se émission zanga ya kosiba nazo laksa ba papa ni za classe ya kosiba ndeni papa papa okenda kosiba libolo ba kotisa bolikate zongi we makambo news na laksa calme pena sagesse omoni yo oza sexy te talanga ndi na za ba lèvres boy pulpeuse aboye nazo laksa ba papa tango libolo tango koti na kati ya monoko boye tala monoko nde eza vraiment franchement yo oyebi koloba te na tieli photo na nga lelo mpona o comprendre ke yo Sandra okokomela nga ta na mosapi te ta suki na nga oyo ezala suki na nga mikolo bolanda te nga style na nga naza nakolisa suki ku d'abord te ta suki na nga ezala na kati ya momoni oyo eza kovo nazwi na tie teinture kovo omoni eza mpenza kovo batia yango nde teinture bocomprendre oyo eza kovo nazwi na bambi yango teinture omoni maquillage oyo tande na bwakami barouge aboye talanga nde na bulati argent na matoyi na leki siko na sefo bomona nde na bwakami bebe bamini jipoke na oleka na nzela mobali ne faut katala il faut katala mpo nazali na kati ya séduction makasi séduction eza sirène ndo na égale na séduction likolo balobi séduction bamoni sirène ndo bamoni sirène ndo bamoni séduction mpo nga na moni na réseaux sociaux eza kosakala problème bozokopa te problème eza nini bato ya mokili baza ya merci te bato ya mokili oza ya merci te zaya tokata non fo kata mpo bandela lisusu zaya tostope na oyo émission sans tabou balobi ke émission oyo ezokokota siko na TikTok ezali yo Sandra déjà nazo lokwa na sina lobelo muta libozo na sabuli yo na mama TikTok bomona na bino pasi te po ngani na ye na kipe bino te bosala ba émission no so bosala ba émission no bozo ba ya balikata libolo ndeche nani camarade na bino Sandra eko treshenga nga mo mukolo nango siko mukonji nango ya likata libolo na ye na TikTok boye bake boza ya kosepela ba papa omoni bino ba mama TikTok de na olobela bino na yeli na nga bino te na yeli na nga bino te nga na yeli nde ba papa o comprend nga na sala na réseaux sociaux nga na sala la pour la pasite na sala nde mibali parce que ba soutien déjà na sombi ya miki na olata bilamba te déjà na so sala information na olata bilamba te mabele kaka na bombi na soutien miki alors bofinga te esangelo mote po likolo nango yo mtu ofinga ozosokolanga ofio ekosa kindumba na TikTok bo video yango eza ya yo kamera eza ya yo soki ekosa kindumba yo pokosala te sala to njemochi so mutu alati soutien te asali kindumba mais eza réseaux sociaux nakolata nde nalingi TikTok to abilata no soutien etali motu te encore TikTok a félicité biso da basoutien kumisi biso TikTok tolata mama bafi ya TikTok bolata basoutien bokosa sirène ndo wa eza monde na ngai vinanga po YouTube na yaki ezaki nga relax po na yebi ya YouTube makambo asoutien le kate mais sikoyo na TikTok mama na olata soutien ba papa séduction bokosa soutien na sombi déjà ya miki donc au moins que ma belle ko oyeba te koye eza soutien to linge ko ya to linge bima au moins que ma belle eza neti libanda ndeti na kati ba papa siko tango na obando te ya na lobika libolo likata na olakisa bino ndenge basiba na ba papa boza osepela makasi YouTube tika video na lobby pour makambo ngonde yango na kokosa na YouTube te pona ata moi video ya moke ko d'abord video eza yango pe ya yo te zango pe ya bata TikTok bata TikTok boye baka déjà boza informer que sirène ndo na ye ba papa ba talaka na TikTok na bandi po mona ke biloko nzoto live nyoso na TikTok sirène ndo na nanyo po nde bazo mona ba commentaire akosiba na ochona na live
bapapa baosentir yango ti babi mwasi azosimba biso bwekana bacommentaire apamba nga biwi bapapa sikoyo nazoprépare morale na ngai bato ya tiktok ola sexy sur tiktok botunaki te bosala baémission kosiba na ezongaki ngamo mokonzi nango alikata libolo tala bato loka bacentre baoyo oyibanga ta concept nakipe bon te nakipe te boyiba na bino original eza nga moko na plastique te na moto nazokoma school live nafungoli caméra na nga na tiktok bato instagram wana tokokomaka année prochaine mpo nga na kokosala live place nyonso te na bandano na tiktok nano anoyo oyo tozokota donc 2022 ezanga sirene do na sur tiktok mais sirene do na tiktok no eza nde tiktok nange eza kosiba libolo likatekenda naosepela nao makasi pourtant naovandaka bapapa nde baobengana papa position place ozala muna moto aovandela na position soki papa avandi na kiti soki pa alali na mbetwe donc azoyoka ngo ya bien Sandra aokoleka te ola sexy sirane oyokanga te Facebook nango oya kojembelaka te n'est-ce pas otya ngai eseka na kipako yo nde kutu osalaki otindelaka banotification mpo oyoka nde nazoba ebongo Instagram nanga oyaka omona mpe na otya nanga te parce que nasala su na Instagram te depuis quelques années déjà nazongeli mais nazongela bien année okuna 2023 feza tika do yayoza makambo ya boye 2022 tokota bapapa napusa bilelo bomoni moso bota misu na nga bien bapapa bomoni misu ya sirene na baluka ya sirene bomoni nga misu nde eza bota monoko na nde nati bomoni zolo foto eza naoseka ndeti naoreve te kindoki ya kosibana nango siko enga nzambe mwa mama oyo mama ya biso akoyeba te mwana na bota aza akoma nde moto aboye mama kokamwa te aux réseaux sociaux nga na kanga réseaux sociaux mobimba numéro 1 ya makambo ya kosiba libolo likata nga ata na baréseaux sociaux nyonso oyo akomona kie bato ya tiktok bino bato tembeleka bino bomoni bemission to bando betana na bino nando ya bainvité makasi nga likambo kosiba libolo boyambanga kitoko na bemission tosa na bemission dans l'accès bino ke kote ya boya bana donc c'est de la ngana moni trophée réseaux sociaux et pianga ya toro et que pianga pour nga faut expliquer ba papa bien libolo ndenge fonctionnera kitoko pour nga nazo sa na bino ba mama te na mona za mutali bolo no expliquer sur batali bolo ndeni na kende na bato ba makambo likata pour nga expliquer bon ndenge libolo fonctionne kitoko moi bodo ma note oyo ni na ko ça va c'est tete ba ba libolo na réseaux sociaux mo na bonté non il ça note bien avant ba papa professeur académie ya kosiba nazofungola ngo na tiktok ok donc je pense que le message na ngai yokani naloba esuni affaire à suivre de la part de qui Sirene Dona la sexy. Salut Sandra yo fi ya TikTok oza pe na chaîne na YouTube nayebi soka boye olandaka nga mpe na konti nayebi do émission Sandra fi ya TikTok na osalela o omoni oyo eza nani oyo eza la sexy ok ozwi lien na yo soki lien soki nini otindeli nga notification ke Sirene Dona kota nazosala émission naza en plein live nakoti na émission na yo émission ozoloba makambo oyo babengaka yango makambo ya mbeto ya kosibana naloba nkombo ndenge ezali mpe ozosala kosibana oyo ya haut niveau émission ezoleka na TikTok nga nakoti lokola bato nyonso bato baosenga bademande bakota baintervenir bagarso mo mibale bakoti nakosi yo otuni bagarso na mibale
po basi bakanaka bilengi wapi ava bakoma to ba nazolongo bango na français te to po donc bayoka bilenge ya kosiba na parti nini oyo bango basepelaka nango wana yo nde ozotuna bango na émission no ngai navandi naza kaka kokomante na ngai calmement papa wana komoni ezalaki soki junior alobi keno Sandra toboyi te eza émission ya TikTok mais olekisi question na yo kosiba na otuni change ta question loba ta question mosusu oyo olingi kaka toloba point na biso oyo toyokela bilenge biso mibali eza difficile question na okorépondre te wana junior nda bandi oluba ezali nka sire dona te ngai nazali na bacommentaire omona nga ndeni ngai nasengaki odemande na video te Sandra yo fi ya TikTok bino bafi ya TikTok bobandaka te na kosabola bino omona oyo bobenga nde naza sire na kosa ta misu na nga bokomprendre na bwakami maquillage oyo babenga yango maquillage soki lakisa po sire dola oyo eza nini coiffure po eza caméra bakisa coiffure ya teinture omwa teinture omwa keko moto edoka.com o sirène la dona moto edoka.com ka navandi na ngai na bacommentaire na ngai bien sira dola pusa moko epo ezwa pe soki eza mwa mpasi caméra ezozwa ma te ngai navandi na ngai na bacommentaire bien nazokokipe yo te nazolanda na ngai émission na ngai papa na junior alobi ke non Sandra toboyi te eza émission kopose bapapa makambo ya kosiba ngai nde nayaki na émission wana oyaki okoti na Facebook na ngai omoni nga ndenge nazokosala émission na ngai ya makambo ya kosibana na bapapa ndenge nazokotuna bango ka baquestion osepeli nango ozwi concept na nga okamati yo mpo oke na TikTok osali okomi kotuna bapapa la même chose onga na bando na Facebook nakipaki yo te nalobaki te eza concept na ngai ya Facebook non na TikTok navandi na nga calme bandeko nga nasalaka na nga baémission na nga ya cuisine nde moko bomoi na nga sire ndo nakipaka te mais ntango depuis nazongeli TikTok na nga une semaine seulement yo Sandra oyoki motema pasi ke obi sire ndo azomimona amimona aza vanta ayetie na TikTok so naza vanta na njemi te mais yo émission na nga kosiba na nga nde nasalaka na bapapa na Facebook nazokopose bakapa makambo ya kosiba na libolo likate mataki direct ngaka na papa émission na basi bakota te bafinga nga bayinanga na Facebook basi balinganga te babi naza kindumba salite nga basi naza kindumba salite eske nga na benga bino boyebi kosiba na te mibali na bino bozoyi bakosiba na te nga nazozwa bapapa eza classe nazokoencadre bapapa nga nalakisa bango ndenge basibanaka kitoko yo Sandra oyi kokota na Facebook na nga oyibi émission na nga oyibi concept oke nango na TikTok natiki yo nalobi te kesanda na revesaki yo te mais omoni eloko akoyiba esimba tozoyeba kopose bapapa baquestion te okende nango likolo makasi nga question na oto na papa oyo soki mpona asibana abimisa makiji ne aobimisa ngo ndenge nini mpo nini ekosepesa il faut oyeba ndenge akotunela na kritiki yo place wana nalobi mpe na commentaire gentillesse nyonso nalobi Sandra batunaka bapapa bongo te lembisa il faut okende na bapapa bongo nalakisi yo ndenge okoki okende na bapapa nasaleli yo kodi na ndenge ya mikolo nakomeli yo na commentaire ke mpo nga nayebi ndenge nga soki mibali ya Facebook to bakotaka nazalaka mwasi nga moko mibali ya Facebook bakotaka 5000 personnes na live mikolo kuna osala so live te na pemi na bamalilo nga na émission na nga na YouTube na Facebook to nasala 5000 hommes en face nga moko mwasi mpo émission na nga tolobaka baza 5000 plus fille moko ezalaka yo okota na ndenge akijiba mpo oyoka makambo nyonso oyiboki esala na TikTok ne ezanga bateme nga so nazosala émission na ngai ya kosibana nazolakisa bapapa wana ezalaka classe ya kosibana ndeni bapapa bakokenda kosibana libolo bakotisa boye likata ezongi boye makambo nyonso nalakisaka calme mpe na sagesse omoni yo oza sexy te talanga nde naza balèvre boye pulpeuse aboye nazolakisa bapapa ntango libolo ntango ekoti na kati ya monoko boye tala monoko nde eza vraiment franchement yo oyebi koloba te natieli photo na nga lelo mpona ocomprendre ke yo Sandra
okokomela nga ta na mosapi te ta suki na nga oyo ezala suki na nga mikolo bolanda te nga style na nga naza nakolisa suki ku d'abord te ta suki na nga ezala na kati yango omoni oyo eza kovo nazwi na tie teinture kovo omoni oyo eza mpenza kovo batia yango nde teinture bocompre oyo eza kovo nazwi na bambi yango teinture omoni maquillage oyo ta nde nabwakami barouge ya boye talanga nde nalati argent na matoyi naleki siko na se fo bomona nde nabwakami bebe bamini jipoke naoleka na nzela mobali ifoka atala ifoka atala mpo nazali na kati ya séduction makasi séduction eza sirène ndona egale na séduction likolo balobi séduction bamoni sirène ndona bamoni sirène ndona bamoni séduction mpo nga namoni na réseau sociaux eza kosakana problème bozokopa te problème eza nini bato ya mokili baza ya merci te bato ya mokili oyo oza ya merci te zeya tokata na fokata mpo bandela lisusu zeya tostope na oyo bato ya mokili baza na merci te yo Sandra yo fi ya TikTok nalobi nano chaîne na o te nakopwata yo yebinga sekani ndona te na monoko nakoloba nakomba chaîne oza mpe na lidoso otyanga te otyanga na molangi ya waye okoka te olado na la sirène na sa mai ok naye kolakisa bafoto omoi bafoto oyo natie mpo osala na nga te omoni miso na nga ndenge ezali nga ntango nazosala live na Facebook na nga 5000 papa ta miso nde naofungolela bango boye nafungola yango boye liboso bapapa ntango nazo koexplike bango ndenge ya kosiba ndenge ya kosala makambo bien yo okamati otuni bapapa na TikTok na yo ke oyo bapapa bayebisa o ndenge nini point na bango oyo epesaka bango posa ya kosiba na bastilisa mbangu eske batunaka bongo nga nazwi na komeli oyo na commentaire nalobi ke otuni bapapa mabe oza trop direct kende nano tuna bapapa ntango libolo bamoni nde bakoki osala na libolo nini ntango baza kotala na miso na bango libolo en face yo mpe YouTube kokatelanga video na nga te nazo koexplike makambo nini Sandra alobaki kuna na TikTok nga naza awa nasalaka émission eza classe académie ya kosibana na Facebook naza kolakisa bapapa kosibana kitoko eza mabe te eza bie mpo na libala na bango eza bie mpo na bacopinage na bango yo papa ntango balobi libolo boye oloko nini okokama yo nano omona libolo te yo Sandra na chaîne ya TikTok epola kotindela ngai so banotification te bozoba ok parce que okota olanda nga okota na YouTube na nga okota na Facebook na nga oza ba Instagram na nga mpe okota nga ntango nasala live na Instagram na nga eske nabengako eske ntango nasala live na YouTube na nga nabengako nasala live na Facebook nabengako yo moko nde oratisaka nzoka nde balive na nga te mpo ya koyeba nga baide osala nde osali concept mobimba na nini na TikTok bato baomona odanse baoyeba teke concept ane eza nga sirène ndona oyebike na orevision na TikTok bato ya TikTok bafi ya TikTok baomona odanse osali concept obengaka bapapa otunaka bango c'est mon tour ndenge nini nzoka yibi yango mpa na nga sirène ndona Sandra oyebike nga nde naza boyeko na ye TikTok sika na osala tu bafi ya TikTok bayebanga kitoko parce que nazala aja wana me nazalaka susu te bane deja eleki oyebike nga nasala aja live na TikTok n'est-ce pas nga na plus de 1000 abonnés ok donc nafi ya TikTok akala ya tongo nazalaka des fois baabsente nazongi ocomprend Sandra tika concept na ngai makambo akosibana ya kotuna baquestion oyo mibali bayokaka ndenge nini ntango libolo ntango mwasi ntango libolo mwasi ntango libolo ezalaki nga eza yo te ozwi mpe concept ya moninga na koti na live na lobeli ma commentaire na malembe nyonso na kimotema gentil omoni ndenge orépondre nga ke non nga sirène ndo nayebi nini mpona esopo te na miso bapapa batuni yo sirène ndo nango nani bacommentaire eza bandeko nakosa capture d'écran na ye kolakisa bino nga nakomi bapapa boye nga nalobi bapapa na commentaire mpo nga asala na te mpo boye na video na ye te na ye na bacommentaire nalobi bapapa soko explike bino bien te ngai nde mokonzi nango ya makambo ya libolo likata eza ye nga nakomi bapapa sa matir nakomi bapapa nalobi nga nde libolo nga nde nazosala émission
papa babi ah bon sirène dona yo kasi donc yo oza sikoyo ya bien leka yenga bi oui toswani na commentaire soki tokosolaka so te wana etalinga kutu te tikanga nalakisa bapapa kasi nga napesi bapapa Facebook na nga kaka wana mpo nga asana te na bapapa mpo bomonaki nga sirène dona nga nde naleki ye na makambo ya kosibana libolo likata eza monde na nga ye aye koyiba bozwa Facebook na nga nakomi Facebook na nga na TikTok papa na bino osabone ti nakosa te bato ya youtube po basira dona azoinvente bateme ni esimba te bato batala te mais video mpe eleka na TikTok ti nga naza na Instagram makambo ya libolo likata boye nde nasala te mais TikTok eza ouvert à tout le monde mpona ko libolo ekendaki makambo na bétise loba ndenge olingi mais sanda na boyi te TikTok ifo loba ndenge olingi mais eza concept na nga yo kento bakenge wana ke koyiba baabone mpona nayebisa bapapa na révélation na sopio na sopio makasi mpo tuko yo oyebi koexplike libolo likata pa bapapa te tika balobi pesa César oyo eza ya César pesa sirène ndona teme na ye oyo ya libolo likata eza yanga sirène ndona eza ya yo Sandra te so oza na TikTok bayebi yo me vandano bafi ya TikTok baoyeba nkala mingi te nazala daya wana na otutula nde balive na TikTok yo kanti tonga na tie micro caméra na bandi santa bwa makasi na TikTok omonga nde nasa depuis TikTok na kuzonga internet somonga nasala balive te tampeci nga asala asu balive omoni YouTube d'abord yekuti nasi na tie déjà libanda ye eza asu bakambo ya live te YouTube akomaka première oyo eza yango video ndeti naza boye naosala na makambo mosusu depuis na bando travaille na ndako na 6 na bino nazwa mwa break naza récréation nabi caméra 3000 euros nasombaki yaka filmele nga tobwaka nano kuna na YouTube eza le première mais live nga moko na vanja en face mikolo ekomi TikTok na Instagram na Facebook na YouTube na site Instagram ou bien na TikTok na bien na Facebook nga moko en présence sirène na plastique te sirène na mutu mais YouTube déjà na pesa bato YouTube ena réseaux sociaux à YouTube ezalaki ena na vandi na sali ena live ekoki bato YouTube bamona soit face te na comme ka première baza bato na tie vidéo balancer ba première mais bato TikTok nde bakozwa chance bato TikTok boza kosepela bapapa ya TikTok sirène ndona sur TikTok masula kosiba na bapapa bosepeli basanda na baosesa bino bajeti ngamo sirène ndona na ye na koexplike papa likata eza bo libolo bafinaka mabele surtout kojota mabele te loko ozolia manga ngana koya na explike bino ntango wana ngamo na lati sexy soutien bapapa bozala kosepela po soutien ngamo ko ntango mabele mikolo nazala basoutien moya mike basoutien eza mpona TikTok l'écoute ça papa fait TikTok ba fille à TikTok na sina lobiko ata bofingi nga ekoshalenga poda na ye boye bateke muduni ya libino na TikTok likata na libolo ekendaki mataki ya original nde yanga ya live oyo kake ya bio eye libino na TikTok na bandi te na oloba déjà ba mama TikTok ba papa ko ba finga nga te ba onde baza ko sharinga sirène dans la biso le goût de ça pourtant on a expliqué catalan boy na chama na mnakote na expliqué parce que bino boyebiti TikTok bo poussa na lobby sirène dans la première na masola likata libolo ngaye yo na TikTok na obanda yo mama Sandra Sandra na chaîne no na TikTok na salelo pokota live nanga OK na salelo ke émission ça qui joue na obe poser papa ba question te libolo likato zo tatoni oyeba te oke na mono des ordres donc oyeba no po yebi pété nga na yebi ya naturel nga libolo likato za bio bato à TikTok ba fille à TikTok les tantis de TikTok les chéris de TikTok na ye ozomona ke sirène ndona live bozwanga live ambio live na nina ningisa siko TikTok les goûts de ça YouTube esimbi te YouTube nga nazomona elo nakosa na YouTube te nga naza mutu alikata libolo fo na tatula na santa buda na YouTube na kangaki mutu aliboso première na trophée ba YouTubers banjiminga
bonjiminga boyelinga ebele na bacommentaire boyelinga na bainbox bokomi bobi Sirène Ndona s'il te plaît tobondeli zongela santabu na yo zongela biso mpo ndenge ozokoteya likata libolo ozosepisa donc kitoko nga baokatanga bavideo na YouTube soki na bando oteya likata libolo ti siko na YouTube mais so much na YouTube nani nde baboni te nde baosopelanga mais ozomona ke YouTube nange ezosimba te parce ke bemission nga nasala ana ndeti eza bemission oyo mondi naosala na plaisir mpo eza likata libolo eza akati bemission nasalaka na YouTube wana eza bemission moko kaka naoni eza mondi nanga te natikaki mpo YouTube azokoka te azokatanga bavideo donc bato ya YouTube franchement bozwi chance nanga te donc nakomi kaka moto ya live boye ya première nazo kokende sikoyo na TikTok bamama TikTok oyo kuna bino namonaka kuna mafinga ezali kitama mais o Sirène Ndona ye première numéro 1 ya likata na libolo ekendaki ezongaki ezanga donc bopusana bapapa boza ya kosepela la sexe aye sur YouTube na longwe nakomi sur TikTok soutien bapapa nasi nasombaki basoutien mikie ozomonake mabele nange eza ya koya te eza ya kotelema mabele nange kotelema ovanda kitoko na soutien na bambuma mabele bosepela ti émission sans tabou balobi ke émission oyo ezokokota siko na TikTok ezali yo sandra déjà nazo lokwa na sina lobelo muta liboso na sabu yo na bamama TikTok bomona na bino pasi te mpo ngani na ye na nga na ye na kipe bino te bosala bemission noso bosala bamission bozoloba ya balikata libolo ndeti nani camarade na bino sandra ye kotreshenga nga mo mokolo nango siko mokonzi nango ya likata libolo na ye na TikTok boyebake boza ya kosepela bapapa omoni bino bamama TikTok deya na olobela bino nayeli nanga bino te nayeli nanga bino te nga nayeli nde bapapa ocompre nga nasala na réseaux sociaux nga nasalela mpona basi te nasalela nde mibali parce que basoutien déjà nasombi ya mike na olata bilamba te déjà nazosala na information na olata bilamba te mabele kaka na bombi na soutien mike alors bofinga te esangelo mote po likolo nango yo mtu ofinga ozosokolanga ofio ekosaki ndumba na TikTok bo video eza ya yo kamera eza ya yo soki ekosaki ndumba yo po kosala te sala to njimochi so mtu alati soutien te asalaki ndumba mais eza réseaux sociaux nakolata nde nalingi TikTok to abilata no soutien etali motu te encore TikTok a félicité biso da basoutien komisi biso TikTok tolata mama bafi ya TikTok bolata basoutien bokosa Sirène Ndona wana eza mondi na ngai ya vi nanga mpo YouTube nayaki ezalaki nga relax mpo nayebi ya YouTube makambo ya soutien elekaka te mais sikoyo na TikTok mama naolata soutien bapapa sélection bokosa soutien na sombi déjà ya mike donc omake mabele ko oyeba te koye eza na soutien tolingi koya tolingi bima omake mabele eza neti libanda ndeti na kati bapapa siko ntango na obando teya na lobika libolo likata na olakisa bino ndenge basiba na bapapa boza kosepela makasi YouTube tika video nango na lobi po makambo yango nde yango na okokosala na YouTube te mpona ata mwa video ya moke ko d'abord video eza yango mpe ya yo te eza yango mpe ya bato ya TikTok bato ya TikTok boyebaka deja boza informe ke Sirène Ndona ye bapapa baotalaka na TikTok na bandi mpo monaka biloko ya nzoto live nyonso na TikTok Sirène Ndona nani mpo nde bazomonanga bacommentaire ya kosibana na otyon na live bapapa baosentir yango ti papi mwasi azosimba biso boyeka na bacommentaire apamba nga biwi bapapa sikoyo nazoprépare morale na ngai bato ya TikTok la sexy sur TikTok botunaki te bosala ba émission kosiba nezongaki ngamo mokonzi nango alikata libolo tala bato lokwa basandre baoyo oyibanga ta concept na kipe bon te na kipe te boyiba na bino original eza nga moko na plastique te na moto nazokoma school live nafungoli kamera na nga
na TikTok bato Instagram wana to okumaka année prochaine pour nga na kokosala ba live place nyonso te na bandano na TikTok nano anoyo ototo kota donc 2022 ezanga sirène do na sur TikTok mais sirène do na TikTok nous ezande TikTok ndenge eza kosiba libolo likatekenda e na osepela na makasi pourtant na ovandaka bapapa nde baobengana papa position place ozala muna mutu aovandela na position soki papa avandi na kiti soki pa alali na mbetwe donc azoyoka ngo ya bien Sandra aokoleka te ola sexy sirane oyokanga te Facebook nango oya kojembelaka te n'est-ce pas ochangai est-ce que na kipako yo nde kutu osalaki otindelaka ba notification po okande na zoba ebongo Instagram nanga oyaka omona pe na otya nanga te parce que na sala sur Instagram te depuis quelques années déjà na zongeli mais na zongela bien année au cours de 2023 fois ça c'est que de yo ça ba campagne boy 2022 to code ma papa na pousse bien longo moni moso bota misu na nga bien ma papa bomoni misu a sirène na baloka a sirène bomoni nga misu ndeza bota munoko na ndi na ti bomoni zolo photo eza na oseka ndeti na oreve te kindoki ya kosibana nango siko enga nzambe mwa mama oyo mama ya biso akoyeba te mwana na bota aza kakoma nde mutaboye mama kokamwa te aux réseaux sociaux nga na kanga réseaux sociaux mobimba numéro 1 ya makambo ya kosiba libolo likata nga ata na baréseaux sociaux nyonso oyo akomona kie bato ya TikTok bino bato tembeleka bino bomoni bemission to bando betana na bino nando ya bainvité makasi nga likambo osiba libolo boyambanga kitoko na bemission tosa na bemission na relaxa bino ke kote ya bana donc c'est de la ngana moni trophée réseaux sociaux et pianga ya toro et que pianga pour nga il faut expliquer ba papa bien libolo ndenge fonctionnera kitoko pour nga nazo sa na bino ba mama te na mona za mutali bolo na expliquer so batali bolo ndeni na kende na bato ba makambo likata pour nga expliquer bonde libolo fonctionner kitoko ba mama bolo ma note oyo ni nyango ko sa ba c'est tete ba o ba libolo na réseaux sociaux mona bonte non il s'appelle bien avant ba papa professeur académie à kosiba na nazo fungola mona TikTok ok donc je pense que le message n'a yo kanye na le basuni affaire à suivre de la part de qui Sirène Dona la sexy